Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku bagagi ya Tintoko, kwaku bemisha belubu pas comme les autres. Mon plus mabidi, mukala asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, amesonga mumukwendo, Jésus qui est juif, ake parle de mariage, eke mumezonga yan, ake reputse, ake namote. Kana moke yimbilandio yaze moke tambula yaziwileze ata moke tambula nzambi ndamasimbamu amatu bana ngunwe Jereme nzambi tata na Jereme. Elingi ekoma nini yango? Oyo mpenza elingi ekoma eza nini yango? Eza nini oyo esilaka te? Humiliation partout. Na ndaku mabe ti na balabala eh bobilingi yango Aminata akoma pomba ya famille na bino soki bino boza na autorite ya koloba te bopesa ye nde autorite ya kolobela batu kobota yango ya ngai Aminata amema nga na hopital nino balongola nga zemi tala benda Aminata matoyi benda Aminata matoyi kimia na ngai ekomisa nga zoba te nazo respecte yo na ye parce que bobala nga na mbongo. Sans mbongo ya libala nga akosimba Aminata na nzoto pe tokende mabe. Abomo. Aminata aboma nga. Amaboko mabe. Akoboma ngai. Eh. Wana yo ndenge ozokumisa ye. Atangela criminel. Merci. Atangela crime. Merci. Merci oh, kasi. Yo kona obota obotisa nga. Zela pardon. Koselisa ngai te komi trop c'est trop. Nalobi eh. Oh. Zela. Oh. Omai biloko mosusu eza ndeko na mwasi moto afingi eza ngai te. Oyo opesa ye rapport, ça va, mais faut appeler na respect. Respect nini? Soki oboti mona mineta, soki oboti no kaka ata liboso omoni te. Eza ka ndoi na ye poudre ye pampex ye. Ah. Eh, aminata ya bongo. Ah. Tala oselele. Ah. Soki oboti yango tobokola mwana. Ah. Azwa mwana ke tika na foyer. Ah. Basongo botangisa mwana. Bakobokola mwana oyo kobokola yango nde ekomi synonyme ya fila partout. Nalanda pembe namona kitoko nzoka nde mokongo ekufa. Wabilobela makasi, wabilobela makasi. Yo papa ya mobali. Oza bilobela. Ata ebimisi fleur ekokwea nango kaka. Kobuka no te ekwea nango kaka. Ata omoni fleur ezotapata ekweya. Obi ke yo mabe. Oui. Wama mobali mabe soki nga nayebaka ke yo oza boye na famille na yo mais na ndima libala oyo te. Oyoki mais na ndima libala oyo te. Yo libala oyo mpe ya mwana oyo eza ya Nzambe. Okomi sikoyo koloba biso mpe lwa solo. Okomi sikoyo koloba bilobela. Mokwana afandaki na se ya nzete na raisonne. Nzambe apesaka motu nyonso na vie. So Nzambe apesi yo libala, apesi yo na bana, apesi yo mapango. Kanga monoko no ngulu moko boye. Yo ngulu, bino mona ngulu ya kisita lokola yo te. Eh. Bazomona be perruque, lunette onyati, ozwi sac, baomona be ngulu apa. Yo natindaki mwana mama na ngambo wana. Obilinga mama na katela nga. Ngam natina mino mabota, tobi nde swanga. Donc nga batiaka pe na jare. Eh. Leki na nga aza na raison ya koloba. Ana raison koloba te Aminata nga na banga benga soko obenga omona benga ye asalanga nini? Aminata asalanga nini? Na libala na ngai akotiza mpe te, ayaka na présence, nasalelanga nini? Oyo akomofinga ati na baba. Olandeleki na maloba. Nalandeli ye. Abinaka. Nalandeli ya contribution. Abinaka abanda kobina banda 24. Kobika kobina na kobina na kaya kosala niki ndumba pazwa mpe mobali. Ngai na ndako ya libala ye pazwa nalobi na ye. Soki oza mobali mabe memela ye koloba biso mibale. Soki omemele pwani. Ntango ozo regrete bo olingi omemela Aminata mpo ayo ofinga nga. Nazoloba mabe na ye epa na yo. Yo ozo regrete awa ofingi leki na po memela ye. Nalingaki mokoni. Ke olinga nga na butu to olinga nga na moi. Ezala na jour. Nalataka mpe uniforme. Loba ezala jour nini? Obosani. Loba no. Obosani. Loba no. Tika bakwiti eh. Tika bakwiti no. Nalingaki jour nini? Po naza moto. Olinga nga dimanche. Eh, jour Nzambe apema obota na pasi. Non, tiela nga nini WhatsApp oyo elingi expire. Na télécharger. Na télécharger nini mosusu. Est-ce que na mega? Nana mega, lobi otiele nga mega te. Yo moto oza so osimbi telefone yango obandi bi télécharger, o télécharger o mabe, o télécharger nini o mabe. Ba application ebele ebele. Otiela nga na ata TikTok. Otiela nga ata TikTok. Mega yango ekoka nango te wana fo bakisa mega. Na bakisa lobi otie mega combien? TikTok elia mega. Ah, 1 giga lobi nga natindaki yo 1 giga te. Ezali 3 giga. Mama natilaki yango mpe natie yango. Cynthia, donc otieli nga 1 giga yo moko otie 2 giga ata yo moko. Oh, mais ntango olingi iPhone luka zwa précaution na ba mega na yo. Eza te kaka okota na ba mega na nga. Nga atindi yo mega 3 giga. Yo sikoyo otie ngo lia ata otia ata 2 giga yo ozwa 1 giga. Ah, c'est pas bien. Mbote. Mbote, bonjour. Bonjour. Eh, Fanny. Oui. Boni. Naza bien. Pusa kiti. Okoma awa? Banda kala nazalaka awa. Mabidi azalaka awa? Eza epa na ngai. Epa na ngai vanda. Tia kiti kuna te mama. Tia kiti kuna. Boni boye. So papa ti bapesi yo kiti yo obwaki na eteni. Boso muna oluka azalaka te na vanda tobeta masolo nga camarade na yo. Tellement ochange te. Yo ochange. Ouais, na change na. Na elamba mapapu wana olati lokola masala soso. Eza modèle. Ah, yango nde omoni ke ochange. Eh, na change parce que. Bongo mwana bokoka na boye leki na yo. Mwana ngai. Oh. Mwana ngai. Eh, eh. Connaissance moi ya des années passées. Connaissance te, nazalaka ndeko semeki na ye. Oh, boni. Ye alors il faut betela mwana ngai le passé nyonso wana. Ezalaka de ezali connaissance. Bongo kaka ozosala nini? Ndako na ngai nafandaka, lupango na ngai, mwana ngai na bala. Ah, seke mabidi. Ah, oyebi mabidi? Mobali na ngai. Oyebisa nga boye. Oye mobali na nga. Mobali apesa nga valeur. Abala nga. Eh, ye apesi yo valeur po ayebi yo te. Yo kasi neti ngai mpenza na ngai nandeli nakende couvent. Navanda na couvent mpenza. Elo nini ememo na couvent? So totikali biso mbale. Yo ata Nzambe ye moko moto ayebisi nga zwa mbongo okende kobala Fanny. Nga pe nzambe ata alobi na nga bala mobali lokola Jeremie nakolinga te. Eh yango mabidi camarade na ngai. Ndeti maloba nini oloba? Eh camarade na ngai. Passé na ye. Ka le passé ngo ezalaka mabe. Le passé ngo ba retrouver ngo normal so obetela mobali oza na ye sur place. So obomba le passé koma mabe makasi. Na oluka mabidi camarade na ngai ya kala. Na kamwe penza soki a continuer kokutana na ngai anga akweya na erreur oyo te. Donc ngai eh. Na erreur ya nini? Nga pe soki boye na nga nakoya na erreur wana te. Eh. Point nini? Fadi opa abali. Nga nabima na oluka mabima. Naswanisi yo te bebe. Obimi nde na matrice moko ya malonga te. Nzambe asunga yo. Yo ozala lokola bo jeunesse ya mama na yo te. Mpo namoni yo na mama no nde boza na ba trait na bilongi boye. Keba na vie mpo okoki kolanda ye. Po mama no azali na le passé moko salite. Azalaka mpe kaka tolo mike lokola yo boye te. Ntango bakomi obima na ndeko na ngai Lox. Papa, tokei, tokei. Kosimba na nzoto te. Eh, bima kasi. Bima mpo namoni olingo bando deborde, bima. Bima, tokei. Eh, bima, bima. Yo mpo ngai na ndenge loyenge osimbanga na. Mpo na nini te bima. Lelo yo ozwa misapi no oyo elingi esimba nzoto. Nasimbi yo na oyo bandaki kobanga ata kopianga mbota mosika. Mokili eyebi kosangisa tosangani nga na yo nga na yo tosangani mpenza lisano yanga nini osalaka nga na yo tosangana efani Jérémie. Eh, yo tomoni ke ochange. Bima, nalobi bima. Ba torsion limete. Na préféré ezala lokola ba torsion mais bima. Donc to discuter nga. To discuter nga na ko swana nga na yo. Nga na to to swana fani. Eh, nga na to to swana. Oyo abundisa nge pa na nga. Abundisa nga mbanda na yo. Benga na zwa benga bato ba zaso baza sima. Ba benga bato ba sani. Ba beta o. Ka ndenge nga na to yebani makasi boye. Ndenge nga na to kutani su na vie. Oza su na vie mulayi te na mabidi. Rassure toi. Po mikitisa ngo matela nga mungongo. Eh, mabidi camarade na ngai. Ata amoni nga wapi aza wapi. Mabidi mobali na nga. Po ayebi yo te. Ayebaka te nini. Nga nayebi yo. Nga naboteli ye mwana. Eh. Nga naboteli ye mwana. Yango mwana ngo alandi yo yango aza boye. Jeremy Kende. Mwana moke longo lokola ba mama bamela masanga to basisi commerce. Ake avandi na ye na coin moko aomela koi na ye ya malili. Nde elongi ya mwana oyo. Tala mwana ngo. Asali yo nini? Na mwana na komeka te asali yo nini? Bakobota na Asali yo nini? Jeremy likambo ngo nini? Eh. Okotambola na ba demon. Ah Fanny eh. Nini? Fanny eh. Nini? Eh. Eh nini? Eh nakoki te. Okoka neti nini? Po oza pe na eloko okokoka te ayi. Oh, donc t'as discuté. T'as discuté pourquoi? Nini elingi ekoso? Nini yo nde nini ekoso oyo pe na nga osongisaka nini ekoso? Jaune. Boyo olingaka ezala nde nalata couleur ni bleu. Jaune. Bleu. Tala jini makasi lokola likayabo. Eza ya nga. Likayabo ezalaka bien na kwanga na nini? Pona bino bato ya nzala. Te pona biso bato ya nzala te na shawarma na yeba elenge likayabo. Ta moto akoli na frite na shawarma. Tala mbebo makasi na Tala moto yango. Tala ndenge aza. Yo olinga azoka nde nini? Yo olinga. Bebo makasi oza nango ye mabidi na air acaresse azongaka te. Bima na vie ya lox. Po ndongo omoni ngo oluka olandela lox. Posa lox esila yo te. Bongo ozokanga na nga vanda vanda to. Obienga kiti pourquoi? Yo okoma déjà marié. Obienga kiti pourquoi? Yo yo luka moto epa na. Obienga kiti pourquoi? Natiko telema. Fallait tiko telema. Oui. Ah c'est ko yebo yamba batu te kende. Tala mwasi ya kilo. Kende. Kende. Tolo kilo lokwa. Ya ngai tolo yango eza ya ngai ebele bazoluka tolo oyo. Bazopesa yango sinjit. Opesa ngai respect te pourquoi? Respect nini na opesa? Ozali makambo aleki na ngai. Eza le passé. Le passé te. Ovandisi nga mpoza na posa lox. Osengi nga numéro ya lox. Ngai nasengi yo. Osengi nga numéro ya lox pourquoi? Ngai nasengi yo. Pourquoi ozosenga nga photo ya lox? Ngai nasengi yo photo ya lox. Pourquoi yo oza marié? Kende. Nasengi yo photo ya lox. Nasengi pona sana oni. Eh, soni. Obala libala moza motema kaka moto bima libanda. Nani wana motema kaka moto bima libanda. Basi ya tolo bavandaka kimia te na vie. Ndeko naza lelo. Tolo ezosala bango kilo. Tolo oyo bato nyonso bao voyage baokende États-Unis. Bato nyonso neti banani. Mboka bato ebele. Oyo oyebi pianga exemple ata moko. Ngana biso ata opesa. Tala oyo. Asthme okango kala mingi te pona étouffement te. Namoni lokola nde totemi tokende ngana oyo nde tokombata maboma mibale. Kende kuna yo nde liboma. Tala ndenge aza poussière na miso lokola moto auti na wana yo nde olobi poussière nde natemi ntina telemi na mimoni eh, poussière mabili mawa eh. yango moto ya mboka akweyaka na baerreur moto ya mboka akweyaka na mwasi moko ya lolenge mobali so otali ye mobali ya mobimba azanga défaut ocomprendre ke Nzambe asala ye epuis asala ye samedi sikoyo akutani na mwasi oyo asala mercredi boye ndenge ndenge Nzambe asengaki ke tokutana na mwasi ya mobali ya samedi na mwasi ya mercredi eh! Mawa mpasi mpasi mpenza makasi. Eh, tala lisusu namoni afungwami eh, nafungwama parce que nabaya nakoma na mbongo misapi ya makolo kaka nde etikali ndenge ekozala kaka ndenge tata Nzambe akelanga forme lokola ndwekele merci namoni na otozola alambi te akasi moninga alambi na mbongo na ye esale pasi esale pasi. Bonjour maman. Bonjour. Oh, oh, oh comprends nga bien. Donc omoni nga ozo souvenir eloko moko te. Ah, ok, namonaki yo jour wana tozala na maman. Eza nde yo. Eh, o comprendre eh? Namoni. Ah, ah Nzambe na ngai ye. Bon, nalingai namona bofandaka awa. Eh, epa biso. Ah, awa nde. Eh. Ah, merci. C'est bon. Eh. Na kozwa mai omela te. D'accord, nakota na kati kati. Ah, Nzambe na ngai. Balox. Balox. Likambo nini? Eza nini na yo? Na mama. Kende, kota kuna. Mama asomba mai kuna parce que Balox ilo nini? Namoni nini yango lingo memisa nga ngambo. Wana esika okima na échappe pas de lui. Wana ndoki. Wana esika okima te. Lapa alobi bozalaka. Mwana ngai. Te oza biso bomela eh. libala nga likambo nini? So mutu alibama kutu ozwa mwana ezala na tobota. Tobota te. Na mwana no te. Sia. Oh olingo letsa nga mwana makasi. Yo katonga na yo luko. Nakanga bongo. Eh nga kanga bongo. Pona mwana kanga bongo. Nazwa koluko te mwana ande na na besoin ni. Makila na ngai. Na oganga. Na kiti. Eh. Boni ko basuka eh, lapanga kozala ombre na ngai te lapanga so olingi nasalo mabe te so olingi nabomiso te lapanga nayebisi yo na mwana ngo bomisaka ekutu eh, euro national aboma bamo mpo na mwana okosambwa okosambwa. Aminata son père TV, abonnez-vous. Esale, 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 esale nini? Esale pasi. Esale nini? Esale pasi. Moninga alambi ye alambi te. Esale pasi. Akasi moninga alambi na mbongo na ye. Esale pasi. Esale pasi pona nini? Esale pasi. Ekasi moto na moto na chance na ye. Esale pasi. Moninga.